salaka Marie-Rose Meta vanda na yo yebi musala na ngana bien formé na joka tene joka benga jiba sokolanga na miliki salvateur de la patria comme ça to salaka to contribuer ta joka tanga eka na fiki ada partir lelo héritier atana de bengi et diable yango ni vanda hey diable ba wata so ma hey diable to salaka bo bonni mabona biso ete so ka mozali ba ndiko finga ngai ni siko bokaboni ngana wata na longe na kanda mangam tuto zali ngo ba projet za minene makama minene ba fandi ko finga ngana ba privé ko finga ngana ko supporter na zeta mama na ngana yango na longo na ngana ndenge ya bien wata tuzani na taba mi na sumu na statue sumu na yanga tuzani wana bo ba ndenge so ka mozali ba fana bien la timbe ba benge bele ba sécurité ezo to sala ko ba te ko sala rien o sala nini yo usali wata nini no na sali nda na sali nalikina ba RTNC nalikina ba chaîne na ba Istanbul na tamo na hiver na so bele bana Schengen bokota kama kambo zali bana Schengen bakota nga na sali ya mingi wata andimi to komami andimi namta bengana no kesa zate donc tu bien nga monsieur nga so bengana jamais bengana mtoko nga nga bengana nga ce ko biso to sala ka misana ba mouvement biso ba njora o to sala ka ba grand boulot ba musicien ba mo ba yebi jibe na zali ka musaka saka grand boulot ko jaka saka grand boulot ba yebi sa to sala ka watu nga zana bike Francis ba saka grand boulot njora saka grand boulot biba de dimu to saka ba boulot bafana wala tiba mayele batosolola bango très bien bacomprendre yaya bamiso balekaka te vete balider biso bato na bango nde tolekaka topesaka makambo nga mpena so na ye na mouvement no mpena natiaka mwa implice nga soki boboyi nde bowangani nga problème eza nango te mai boatala kwa ndimi nga na message esili boatala bosalinga mosala kitoko oyo ozalaki nango oaporte na mouvement tokabona kula ndenge bien na ndenge ya bien boka toko boyo ngakuti yawe kana opagesa tosaka musala nakendaki bomoni wata minga na poto na sala musala kitoko ma conseil to tobete na Istanbul esimbi tu na lobby ya bespan esimbi tosali ba marketing to lobeli parce que na sana ngwa nzoto na boka nzoto na baka fier na ngana musala ba kese tu na leka na chama njaka boyebi natiki slogan na watani yenye etikali mwebi ko natika paligu elengi chokola tiro etikala ngana tikaka jiba yebi natika bilembo nga na musana nga natika bilembo jiba yebi nayebi musala pena ata bozumo wa mwasi moko asaluka nga kokote to kande moko temta tali toile na ye amakama epesela ye nene azana yebi musala nakozwa mpe musée mosusu mpe kaka lelo nga bapeselanga bayebani nga de besoin ayebani nasaka mosala kitoko nga nasaka mosala kitoko nga bato bandimanga nga te mingi boboyi nga wata ndimi nga nasala nga akomi nga na message andimi alobi akoma atake na présidence watali papa mokeka watali donc natiki nakozwa mpe musée mosusu lelo tosololi aye napesi su makambo kokamba message côté belé ya sololaka adena wata sololaka wata te omoni bafan moko balongoli singa na kanda charismatique okopona merci yo yebi bakofinga ngai te osalaka mpe loko te bwena bo wata sala banzembo na ye wi asala banzembo aza besoin marketing asala banzembo aza besoin soki olobelango asala banzembo so balobelango te bato bayebango te soki mpe asaleli marketing afuti tv te bato bayebango te ifa futa tv biso babiso ya bato ayeke loba tobina topesa bato bagu nga nalingisa bato dua chemin nga nazalaka fier nga kisi nzoko nalingisa bato bayebi kutu teke moto ya biso mwana mai ya bisali bam bikapo asala boye bien babeningaka na tv mbala moko seri fini kaka ye bato bakomokama onyilango oyo namolesala bamisu elengi bikapo bwabo bato bamona bamasala ya minene na kota bazambi natambola isi bayebi natomisa stade marchera bakisi nzoka mekataka loboko bu natama na fanfare na kimasani surprise ayebi te na mbongo na nga moko si bayebi
nazobenda bato na foto ya jibe stade ezoya nakoti ntina ke baselemba nga moko jibe ayebi te kisindoka nini jibe eveneme eza na stade datongo kininga boya ebele makambo eza kuna binada ya mapapa sheri makambo eza kuna. Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela kitro, oh, esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga azuli bino solution. Azu esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo bakongole tout bakobanda koya kokutana na ndenge ya defwa te. Chez Djonga de, chez Djonga de, awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko pe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse eza kaka se moko. Chez Djonga de weekend boza deja ya kosepela po awa ambiance elalaka awa na ndenge ya defwa te. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4 yende mutu akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na ba artiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya defwa te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo yende mutu akonde ko palola awa boko sentir betu e ba ou différence yena. Tele monnaie namira ya nani chez Djonga de. Oui frère, Babi Djonga. Futur. Hein? Nous t'avons reçu la 50 boîtes. La Katakine, c'est Djonga. Soki olingo sala ba réservation obengi na ba numéro oyo pe bako servir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soit namona bango tosolola masolo nakoma na bundese balobi kende na tamtame yokofanana yekese aneo neo tamtame aneo Bidi esra yo nana nyene yo le tam tam yo nana nyene. Nous c'est la compétence et chez nous du luxe et de la présence. Wifi au bord, c'est la classe. Ton coin d'Avutuka, tu es à l'aise, pépère. Donc ton cos, mais surtout, c'est Tam Tam Voyage. Aneo, neo tam tame, aneo, kumba bisona nzela lola, aneo, evandelia cuire, aneo, wifi à bord, mais la lola. Batulwa abiso batutu kaloji. Tant que tu es Tam Tam Voyage, c'est la classe. Ça c'est comme Wenge Big Family, Neo Tam Tam. Il n'y a pas deux, le seul. 2S Champagne. Ils sont là à votre service pour vos conférences, mariages, cérémonies, réunions. Tout un service à votre disposition. Les hôtesses et hôtes, ils sont là pour vous accompagner à vos événements. N'hésitez pas. Faites comme moi. Allez, contactez-nous pour vos services et bif et siroter. Regarde comme je te sirote d'abord. Le cœur, il est apaisé dans l'apaisement total. Buvez des champagne. Contactez. Nous, vous ne serez pas déçus. On va tout organiser pour vos cérémonies à la hauteur. À la haute, à la hauteur. Des champagne. Champagne de luxe de Paris. Consommons le fils du pays. Des champagne. Champagne de luxe. Les amis, faites comme moi. Grignotez 2S. Champagne. Vous serez champagne. Champagne.
L'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Déjà disponible. Ah, mais c'est quand tu dis wakati Bluetooth mese kurekeye kura Kongo njamba sali ngai ni reke fona panjeka sango eloko leki kosambeleza te il faut kokende prière tala ya nzambe ezalaka elenge yango kure mwambalo ya minzembo te fona panzaka yawe sango longa pako nzambe na panzo sango bato to bokena no sango oza lokolanga oza lupango oza mutuka ya boye te fona panzo sango yawe na kurai pour mutekie yawe na panzo sango Vienzora, bonjour. Bonjour, ça va? Bon allez bien. Ah, na sepeni makasi eloko leko sambeleza te bato kabela lupango na sele bino tu bomwa ki na fonda so zizi toko lobi aina ta lobi te yake avant dimanche ba yaki na cinéma kaza lupango na mututu na subuka lupango yango fona panja yawe sango na vandika bujimi bela mutuka te fona panja sango bola basali ka fona panja sango bola mo njamba sali ngana 2022 ya minene boye ya lupango merci te fona panje sango to panzaika te fona panje sango yawe na panje sango biso ni soke ko sambela mutu nyonso ke na église no sambelaka mutu église kimbangu musulman catholique partout kende kaka luka kaye omona bina asala kaka ne passer mo zimbu ya bakana ngonga na tango na ye palo ngola ka soni nzamba lola passer mo zimbu ya kwesa ke asala kana Nzambe pena kureke ina panzaka sango kureke imetse vraiment kureke yawe na opanzo sango te fo panzo sango yawe na opanzo sango yawe na opanza sango osalinga Nzambe na lola na simbikisi te na luki na molili te na luki na bamama mbilinga te na luki kana losambo na zolo pango na nsele na ve abinya ngoni mexi otokenda ekimi yoya na kima venya lupango na ngapa ezanu ba buena abinya ngoni aveni forata le sus tant enregistré na buko lupango parce que faut te panja yawe sango ya mwana susu na susu mutuka lisusu yawe na panjo sango États-Unis lisusu na 2022 États-Unis wala 2022 ya bana latini te wana mama sisi baba mwekeshi wana fani to chika bien bato bali mama pesa na sangi na ngwa sutu kesi na ngai nde nazala awa nazalaka nzambe nayebi ke nzambe atinanga na mokili mpona souffrir te nga nde nazala awa okopana ye médecin nalandi stabilité nazalaka nanga ya nzambe atinanga na mokili mpona souffrir te nalobaka mpona soma mapango na 2000 nasomba te somba lupango nasomi na 2000 deuxième lupango nasomi na 2002 construction 45 na kauka troisième lupango bakabelinga oyo defona panzaka yawe sana donc nga nayebi ke nzambe atinanga na mokili mpona souffrir te lelo bato bamona lelo to lobi bamona lupango na nga nazobuka batol tout nawatia baplafond maka basika parce que fona panza yawe sana navandi kaka motu moko bimelinga kaka yo yebi en États-Unis Mexique frère de Dacosta abina ngai nde naki na Kinshasa namonaki baternite wana otiaki wana moni bamidela sike komi na Kinshasa
hein on va tola sikana comme la kitasa o ba rouge ba bleu wana bazo buka londa ko joso bazo salon donc azanga nzam tane ba saina abi asenga ba cuisine sikomoni asenga ba salle ba sika asenga ba salle ba sika ba cuisine sika ngaza nga nzambe le ba buka ndako tu abazo machango mo niveau moko na pona panzaka ya sango donc nazaka na fi de chance pona bika nzamba salaka so na sengi na zwaka na lobaki 2022 2020 naza mutuka na zwaki merci Caps Kapangala 2022 na baki non il faut na zo eloka mutu ya bakabeli na climatisation yango pona panza ya wesango ba tshela nga musique mona ba tshela musique na nino kaka tu vie na nino kaka tu lo fito na ole kala kinda sa na lemba na iti na iba ba acha musique ngapa panza nyoso tala apandi na motuka bacha musique baba feza kana se wana nde baba feza kana se bacha musique na sababu zona ko tu okito na ko okito pena donc pena yawe na opanjo sango tu ta mandenge mo kote si ndani toile na ngam toka ngazati pona ya nzambe okanga toile ndini naza nzambe ni nafanya kana za nzambe pas de polémique ya ngana chingwata pas de polémique ya ngana wata na nyeba message ya mabeso société pour c'est la première fois na bloqué ba 300 personnes ni nga bloqué nga ba tuté bata Congo bobo sanaka bako zana ba musicien so to sala trop to sala trop ko baka o sala ni lombayo non mais wata ko sanga bongo te ba message to sona wata bina ngana benga na ngayo te mo ni mtolobo longwe o chikino nga bonne chance tu to ka bonne na bien tu bien na ça et pas reconnaître musana nga abosana nga musala kitoko na sengo merci c'est tout vous tu ka ba commentaire o boye buto salaka merci makasi yimuna ba manekete pa ba yimuta lobiti alatika ke lamba yoji alatika lamba vexa ta terminer kaka azuba million Bidiston ba ko ba million kaka la lamba Bidiston mona kofi alata kane kaka terminer kaka alati ne kaka akomi na million atamone kaka ni ka totamola ka normal soko biso to sala ka misana ba mouvement biso ba njora o to sala ka ba grand boulot ba musicien bango bayebi jibe nazali ka musaka saka grand boulot ko janga saka grand boulot bayebi sa to sala ka watu ninga zana bike Francine ba saka grand boulot njora saka grand boulot diba de dimule to saka ba boulot ba fana wala tiba mayele ba to solo na bango très bien ba comprendre ya ba mise ba le ka TVT ba leader biso ba tuna ba on to le ka to pesaka makambo ngapa na so na yena mouvement no pena na taka mo implice nga so bo boy ne bo ngani nga kwa message ngoti me bota kwa ndimi nga na message esini bota be so nga message kitoko o zaki na o apporter la mouvement to kabona tula ndenga bien ndenge ya bien bo ka teke boyo nga ko tu yawo kana panje sana to saka musala na kenda ki bomoni wata minga na poto na sasa musafa kitoko ma concert to beta Istanbul esimbi tout dans lobby ya Bespan esimbi to sali ba marketing to lobeli parce que nazana ngwa njoto na loko njoto nazaka fier na ngana musana ba que c'est tout dans les cas na chama njaka boyebi na tiki slogan na watani etikali boyebi ko na tika paligu elengi chocolat tiro de tikala ngana tikaka jiba yebi na tika bilembo nga na musana nga na tika bilembo jiba yebi na yebi musala pena ata bozumo wa mwasi moko asala kwa ngana kokete to ande moko temta tale toile na ye amakam na ye amakam epesela ye nene azana yebi musala na ko so pe mise mususu pe ka lelo na pesela ba yebani nga de besoin yebani na saka musala kitoko nga saka musala kitoko nga batu bandimanga nga tabino boboyi nga wata ndimi nga musala nga akomena na message andimi
alobi akoma attaquer na présidence watali pardon mo keka watali dans la tiki na ko zabe mise mo sur lelo to sololi aye na PC sous makabo kamba message côté belé à solo la radio na wata solo na wata puis au moni ba fan moko balongoli singa na kanda charismatique okopana mexe yo yebi bako finga ngai to sala rappela ko te bona wata saba ntembo na ye oui asaba ntembo za besoin marketing asaba ntembo za besoin soto lobelango asala banzembo so balobelango te bato ayebango te soko pe asali marketing afuti TV te bato ayebango te il faut futa TV biso bato ayeke loba to bina to pesa bato bagu ngala lingisa bato doa semenga nazaka fier nga kisi nzoko na lingisa bato bayebi kutu teke muto yabiso mwana maya bisali bam bikapa sabo rien ringa na tebe mbala moko chéri fini kanga e bato ko mukam oni lango oni na molesa ba misu bo elengi bikapa bwebo bato ba mona na sala ya nyene na kota bazambi na tambola jiba yebi na tomi sa stade martyr ba kisi nzoko mekka ta loboko na tama na fanfare na kinyasani surprise ayebite na mbongo na ngamo jiba yebi na zo benda bat na photo jibe stade zoya na kotinti meke ba selemba ngamoko jiba yebite kisinyo ni jibe venemeza na stade ndacho kiminga boya bele makambo za kuna binada mapapa sheri makambo za kuna to salaka na rose meta vanda na yo yebi musala na bien formé na joka tene joka benga jibe sokola na miliki Salvatore de la Patria comme ça to salaka to contribuer ka ta joka tanga eka na fiki ada partir le long héritier atana de bobengi diable yango ni vanda diable va wata so mata diable to salaka bobondi mabona biso ete so kamazali bani ko finga ngai niti siko bokaboni ngana wata na longe na kanda manga mtuto zali ngo ba projet za minene makama minene ba fani boko finga ngana ba privé ko finga ngana ko sipotete na jota mama na nga yango na longo na ngana ndenge ya bien wata tuzani na to ba mi na somo na statue somo na yanga tozani wana bo ba ndenge so kamazali ba fana bien la timbe ba benge bele ba sepelite ezo to sala ko ba te ko sala rien o sala nini yo o sali wata nini no na sali nga na sali na likina ba RTNC na likina ba chaîne na ba Istanbul na tamo na hiver na so bele la bana shengeni bokota kama makambo zali bana shengeni bokota nga na sali ya mingi wata andimi to komami na andimi namta bengana no kesa zate namta bengana na mese na so bengana jamais bengana mtoko anga namta bengana ngate ngaba bengana ngate ngaba bengana ngate ngaba bengana ngano kese te de na za na njora na ebi bulo omuna ngabo leader moko so wa njora betela ngelo ko bino beta boko mona ngope ngana bimisi na ba journaliste kadi na konjinga leketsunga bakeni piana bakei fa ko tu dasa ye Zakaria au metenet na biso ne bakali o ko fa bi mona wana sika wala bosala ni misora yera ngano yera na monena na bi saraki yo no bi sai saraki na biso ba juste besa mo mission bondi maka biso to salaka ana kongonde bonika ka kweba fala na biso te na poto mtatika ilamba pamba ya Tomi bo ni singa ti ba Tomi atika li papa e ma Tomi bo ba filmer alobi ko tout rien biso to lubaka bondi maka ba fan bo kabol ba fan boye ba keken biso saka misala danse ngana bi na vie exact tout est vanité to kufa to tika nyoso mais to za la bien ngana vanda bonga njora na vivanga na pe bien lelo bomoni ndako na babuka nga vila nga kamera ya monite basalinga ba cuisine sika basalinga ba sede ba sika Mathieu Fred Fedo baso buka to tire tout baso kitisa bacha après ba couler béton ba matisa ko susu bacha ba tola rouge musala so banalelo nga vila nga kamera nga chance na vandi na nga para leka bana o te na mona kita na kiki chasa na mona cuisine
bakarona mamunyango ya kala bona bo charger ça de bana ya kala charger na charger ça de mona na ça ku dire ne boka la bloko tout na fille de chance njamba tina ngana mokili pe pona nyoko matin na saka mama botinga ipe sona mama Pauline avant que na sama bela on soma lupango ovana wesa kovanda mama ngako mabela makolo tozo futela na lela ka nzambe yango na bikolo na opanto sango na nzambe na 2020 et na 2000 ans papa mama nanga ko za souplation ngana futela ba ville na ba gomi na futa na itaga abi crescena ko su wese wana te mama na tama bene na so lupa de mona mama nanga ba ko na sela ke chambre salon cuisine salle de bain akoma wese na kovanda akoma na bene na vandi na bene yo yebi koko na omete akoma na maya moto na ye kumbera lo aso kwa maya moto apesa ko pe mapambo limwa na merci tia ko fina 2011 mana 2000 tia ko 2011 asokola ka maya moto azaka na wesa kovanda ma wesa boye mera lo ko kasuite ko futela mapanga futa ba 9 personnes mama ngabi makolo pa sécurité mama na opelu pa abi na ndo libika bongo nzamba oyoka na pelu pa deuxième lupango 2022 et 2002 pardon construction 45 mais c'est faux ça battu baebi hein baebi pe ko bela ngova et pas wata ne boloba poto te na yebi ke to vana na wata poto pe za lango poto za suste ba concert la ba concert za raté ba combattant ba telemela biso si na ne ba Espagne avec na ba Turquie na yebi ke ba combattant concert za la suste. Et puis la vente dans un mouvement pour la poteté. Na mona ndenge na quartier la tena BCBC ba OK ba poto. Na senga jibe poto, na senga vena kofi poto ta. Na senga vena kofi poto ta, vient ko kofi na la kanga 2021. Non mon mais c'est quoi qui s'endako. Chef, ma mère m'a selenga qui se parce que ma fille do barato sur la tête. La selenga qui soit chimina do la katia ba rouge ba bimela. Chef, ba nda la ba ni comme moi si ça inani omonde bokufaka oyo biloko so boma bino ndila oyo lokola kisi ya ndako papa oyebi te ke laboratoire me ya médecine esene biso solution wuta kala solution ignorant zelelakisa yo omoni oyo zinginalisi sipo suppositoire oyo zinginalisi comprimé oyo na ba hémorroïde voilà. Omoni désostérile oyo eza pour la faiblesse sexuelle et pour la fragilité pour la basi et ko aider makasi mais borex soko sisi traitement nyonso tout il y a hémorroïde ndesiko yo ko banda ko pakulango pona nzoto abiso ba papa soki po lingi on mesurer ba centimètre non avant banda ko pakula po mukolo ko sisa on ko mesurer les sous on ko mona que box toujours champion. On comprend? La question nationale, la question, on consomme ici comme on soutient na Congo, kaka na laboratoire, mais ya missile. Et puis, et ça la mine banzete ya Congo. Banzete kaka ya Congo. Banzete mon soutien. Ya Congo ndé. Maman na kosi? Il est pas trop kosi. Wana na kununga. Et qui borès oyo, mobile nanga ça il a borès oyo. So qu'on a borès oté. Mais mobile langa tout les gens ya boubi. Au monde ba question te présenter yo. Et ça la mina ba pharmacien congolais. Docteur Pichou Tondele, yene savant. Mbote na biso bandeko, ngai docteur Pichou Tondele, naza pharmacien ya formation, na suis formation na université à Kinshasa na faculté ya pharmacie et puis na sali ba master na niveau ya université Marien Ngouabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro-ressources et puis préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. Nous allons œuvrer dans le laboratoire CRMTA ou ezali laboratoire médecine spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui c'est à partir de nzete na biso ya Congo. Qui c'est nyonso o bozomona awa na CRMTA et subir essai toxicologique et puis essai clinique où ils ont la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi étude et puis qui si on est na CRMTA ils allaient homologuer la ministère de la santé, c'est-à-dire ils ont la autorisation
d'ouverture et d'abord autorisation il y a mis sur le marché au niveau il y a mboka et puis les bandes il y a mboka bakisi oyo tozo produire na CRMTA et puis qu'on n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça la mort biso na batradi thérapeute ou naturo thérapeute. Et où y a biso? Awa na laboratoire mais ici, Docteur Pichou Tondele, y a des savants. Papa, maman, assurance, la vie à moto, c'est très nécessaire. Il y a Mituka, il y a Banda, il y a Ban, il y a l'école, partout. Il y a entreprise. Et ma mère, Zawana, pour ma biso, pas congolais. Et ma mère, Fondation Lissal ici. Donc, on a Benam Michikeva, Nasura, ma voiture, on a tout, on a un mutuel, tout, et pas Fondation Mère Lissal ici. Nous avons Fondation Lissal ici, et ma mère, assurance, il y a qui toko. Assurance ya mausek na biso en tout cas il faut y avoir faut s'inscrire rapidement et pour maman oyo nyonso akomi batela tata akobatela ye tala emameya na fondation lisalisi na ye baye lisusu kosalisa bino na oyo babengi lisalisi assurance auto ezali assurance rapatriement ezali tala yo moto ozali na motuka yo moto ozali na posa ozonga mboka na yo esika motulu na yo ezali kangama na lisalisi assurance nazosenga na bandeko bino nyonso tu boya koasire awa na fondation Emamea Lisalisi. Pour présenter Lisalisi Solutions, qui est une entité qui m'a beaucoup aidé dans mes services particuliers pour les véhicules et dans mes services professionnels pour mes commerces et ce qui s'ensuit même jusqu'à l'application. Je vous le conseille vraiment parce que j'ai tous les contrats à jour. Tout est fonctionnel, tout fonctionne bien, et tant sur l'assistance que tous les autres services. J'ai eu beaucoup de mal à souscrire dans beaucoup de compagnies, mais Monsieur Solution Lisalisi m'a trouvé la solution. La solution ici a plusieurs services. Permis de conduire étranger, permis de conduire congolais. Donc toi qui as besoin du permis de conduire, n'hésite pas à contacter Fondation Lisalisi. Rapatriement du corps au pays, vous savez, nous mourons comme... Voilà, vous savez, on ne connaît pas l'heure ni le jour. Lisalisi Assurance. C'est mon grand de toujours. Moi, je suis de la Guinée-Conakry et puis il est là pour tout le monde, pour tous les Africains, pas que pour les Congolais, les Guinéens, les Maliens, les Ivoiriens. Il est là pour tout le monde. Moi, je vous présente le contrat de mon assurance. C'est ma 4e voiture. Moi, l'assurance, c'est la fondation de Lisalisi. Ma musicien, tout le monde a la bête, ça va dans le banda. Mais vous avez la deuxième fois, on va bientôt la Turquie, grâce à la fondation de Lisalisi. Ça fait plusieurs années. Donc, à propos de toutes mes voitures, mes enfants, les salutations de mes enfants, ma maison, tout ça, je suis assurée sur Fondation Lisalisi. J'invite toute la communauté congolaise de pouvoir venir s'assurer chez Emamea, Fondation Lisalisi. Assurance à l'âme, assurance à voiture, assurance à restaurant, des restaurants à moto, ils ont la plus de 4 magasins. Moto à Sadiamo et dans la Fondation Lisalisi. À célébrer tous les contrats, il y a une année, il y a près de 5 à 5 ans. Donc, la Fondation Lisalisi, n'a pas la voiture, n'a pas la Fondation Lisalisi. Les autres, les capitales, pépérés. Emamea Lisalisi. Épicerie exotique toute l'Afrique chez Glody vous offre l'alimentation bio en provenance de Kinshasa, la République démocratique du Congo. Papa zana posa kolia bio, papa zana posa kolia biloko euti mboka, kolia mungusu, nyama ya zamba et autres. Contactez Glody au numéro 15, cours de Rifi, 65 000 Tarbes. Pour la première fois sur Haute-Pyrénées, Banaya Toulouse, Banaya Allemagne, Banaya Belgique, Banaya Suisse,
livraison au premier niveau. Makambo ya kokende Château Rouge Abou Pia. Contact et réservation au plus 33 07 58 29 62 88. Exotique toute l'Afrique. Chez Glody, c'est la meilleure. C'est la qualité. C'est la compétence. Exotique toute l'Afrique. Chez Glody. Ponabo Pikiliki Bonjoto. Caillou et commissaire papa cowboy fatigué. Maman bima mon pépé. Papa qui fait du premier round a commis qu'on ronfle le col angoulou à Mélis savon. Solution et mon ami et pas y a toute l'Afrique. Chez Glody. yango dit to beba ni tiro to robana te pona na silika ki ameminga te promesse réalisée te promesse ya lobena nga watande kwa za famille makama pe esile nga la vie continue to tala mutabi makama nga na mexa simi téléphone na bino bo tala nga ko bonga na bino makama mendo sunjambe la sunjambe bi ke mwana yo ko bota un jour comme un grand joueur comme Mbappé comme un ministre comme Baosunga yo c'est la vie. C'est la vie là sur le but comme leur bon. C'est la vie. Je salue tout machinalement celui que l'on appelle Bandi. Vous me dites Bandi. De l'aéroport international d'Indjili. Mais c'est le soir de musique. Donc tout ça va bien. Toi ta famille nanga. Et ben ça moi lien ngambanga. Et lien ngambanga makam. Din début. Lien ngambanga makam. Lien ngambanga makam. Mama Pengui. Mama Pengui. Merci na sœur nanga lili makaka Château Rouge. Ya bini. Ya la Château Rouge. Donc vie na biso era maboko nzambe. Si. Notre la semaine passée, Nathalie passe innocent balou mawuti. Médecin. Nathalie vit na bango passe innocent balou mawuti. Et maman nzambe. Nathalie famille na bango ndenge bawuti. Talelo innocent mota mami tuka banda kwa lix. Nathalie ndako bawuta ki nde bawuta ki. Nzambe mutayebaki. Naba yane le ne bango nyoso bakomi. Yane le yakomi grand archibald, grand réalisateur na place sur la profil la clé. Donc nzambe mo kayibi vina biso. Nzambe ayibi. Non ça générique asika. Ya mami sokola ngo bien. Ya mami sokola ngo bien. Ya mami sokola ngo bien. Donc dès que ça boye nyoso na maboko nzambe. Pour faire un moment kala chemin de la vie, on va formuler là. On a la salle nini vraiment. On a besoin la vie. Batika kosi kakangai. Mutu ba basona kisi ngora. Kosa na pango za kubonga to kosi. Wana ma papa okosi. Papa okosi timu kile kufa okosi. D'ailleurs pour na yepote za kubonga. N'importe quoi. Quand on a pas besoin de bon gâter papa au kosi. On a vraiment au kosi. Na mona camarade na Aziz Makukula. Tanga banozo mbongo moko abi papa na mso mama na mso tika ko futi ma pangu bala moko. Au kosi. Quand on a pas besoin de bon gâter. Vous avez bon mes amis. Poto n'importe quoi, n'importe. Mais c'est tout ça pas besoin de bonga makasi. Quand le pango to fana ka munene bo. Papa il m'a dit bo chika. Lelo azate bana bazo vivre. Ba appartement. Banini. Na bien balanga. Mutu mo ka sango dans le pango za ko bonga te. Ni bisi ya kosi. Azami na mbongo asema lupango. Mbongo asema lupango. Mbongo te wona na lupango. Ni to na mapango. Na lupango na yebi. So critique des bonhommes. Des bonhommes na yebi. So de mutali boss. Ko son pango eza ko bonga te. Azana lupango te, aza pe na mbongo asema lupango te.
lupango na 50% ya lola déjà okoti lola 50%. Ah lupango na je oza lupango okenda be pote dans 100% lola. Tume su na jeep na ilola na lola ayi na mbongo asomba lupango te te koza pango za kobonga na tongo misato kiza kobonga makasi mese eza kobonga makasi mese kobonga makasi 3 mapango kobonga moko tuna bato bafutelaka nga le 30 nyonso navandaka na nga na nyonga motu te tuna bato bafutelaka ndenge balelaka vala opena kofi pena mama masolo tuna bato bafutelaka nga nakomaka apart mai na courant soki bato ya régime ozo bayeba osoli kaka babako tofutaka no ndambu ndambu régime ozo bato futaka na so ndambu ndambu tuna bato bafutelaka ba 200 salon cuisine ça de $500 $500 nous a 1 million de francs congolais tuna bato bafutelaka makosa mpango za kobonga yana bonga kama mpango na kini nasko na kichasa 3 mapara ile bango okoza mpango za kobonga tete et puis na yebi penjambe na bomo mutu te maboko na ngala bomo mutu te makila mutu ezate grâce on jama pesa ngano na vivre kitoko bo elengi wa musique beti déjà yo zera si tout à fait de mais souvent la moni biso to so maka ka na biso ana azela jasi sera coopérer na to coopérer na ye ba ba so o ba pesa so ya flash et ça so bien pesa so flash pour ba musique ba Jimmy Bela mikolo ma muza flash Rachel Kuzuri ya mami sokolongo bien za nini Vienzo ya mami sokolongo bien sokolanjo to bien ya to sokolanjo to bien oyi mo komia mami sokolongo bien était là mais dans la mine tongo bona procès kitoko papa na sokolini na bien na jura ça de ben na jura kish koton na koti na moto polité ba fiba ngo na bolingo fiba litoyi na bolingo si ba fiba litoyi ya mami sokolango bien et sokoli toyi no pene kitoko osete litoyi na ngata ba fiba ngo ngaezate ya mami sokolango bien sokola santo tono kitoko sokoma pekano be bakote basolo za basete zalaka ozi zolo no tiba poto kitoko pour poussière na Congo sokola ngo bien osile munongo no bien miki netinga ma sœur ala kisanga na ba 2000 combien ba 2004 ba 2004 2005 kala que tu allais voir avant la faux procès avant kolala na tikala nango tilelo avant na la fona na zi brosse à dents na zi nini dentifrice nanga ona ngali na mi signal na brosse kitoko na lali tango la kamuko ele mungi sur kitoko munoko la mungi frère bala kisanga ngo na catalogue na 2002 na 2004 so 2004 bala kisanga poto aka batu tu ba ka pa batu ya mami sokola ngo bien etela sokola sama pekana sokola sena biso nyo sote to kaka po sokola kongola bingi eza ngo bêtise ke bilo ko saka manso bêtise parce que to sokola ngo bien so sali bana tongo tilo soko tunje to la solo pekala ko solo muno ko la ko so ko muno ko te lito il faut ko ta tige coton na ko ici chaque jour na ko ta tige coton kongo poussière na poto mutu nyo so sa de bene ata tige coton aka biso mo tango to ko tia bo tango ko bimisa le ba makila ezala raté puisque tu as sans fraiser le côté sokola ngo bien ya mami surtout basi na to sur na tongo na ndako kunati na vie mokabe camarade na mamo aboyi vie mokabe bi camarade na mamo aboyi mwasi solo mokabe solo ndanga babi na suki solo na suki botaka ba mesh ko sokola ngo bien était là sokola suki bien était là suki abi mwasi nzoto solo ngai solo ngai wana yango te sokola ngo bien était là yana yembi bon mona ngo ya mami sokola ngo bien ya mami o sokola ngo bien
tokotia babroche tokosala clip babroche tokosala clip bakisi kotomato ino sokola bien nzoto na se sokola mwasi solo mabe ozo comprendre solo mibali na biso musango so tofana na bar batia biso ka bo mibali baningaka batia bato misape ezaka nango normal ebokasa okolakisaka bino mibali na biso baso tofana na babar omona mobali omona aati liputa to jipi asimbi oka na sebo esa mobali bien epeli eza kobonga epeli okopa mese mobali ya solo chéri ya solo asi okomprendre il faut awa nzemba fali ebeti kuna ngamna ebetisi yango ya musique ya Congo après bon le ba boyna eza musique ya Congo to ka binemi te to saka na biso binemi te ngaso ku fali saka na mina ngana bokanga kala bana so di numéro nga 2000 kile la saka nango namuna ka statine na accès bino statine yango so anzemba so beta kuna ngamna tiango mubala bare beti na bini mo muke komio polémique eza polémique te ya musique ya Congo eza musique ya Congo okomulika polémique otiaka polémique eza musique ya Congo ngwene pesi na mutu kolanga musique ya Congo musique ya Congo epi fali ngai nde kosoloba soki na soki pas fali boma non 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 vous avez dit vous appelez comment tosaka binemi te touti sika moko tata kofi olomide tovanda toparticipa babaka babianga na fali anemi nanga te soki azaka enemi nanga nde ablokanga nalobaki yango aza toani na ligne namona neti lobi atie kaka elamba moko atiemine kaka ekitoko alataki ta binemi te ezaka misiki jibela wana bapako bapode minoko makambo binemi na lingi mosu te jibela wana pode minoko bato bakufo mpona bango sede ezana eza toute vanité nga na mutuka nanga ngwana ebeti musique ya fali soki onga na sa navaya na bar eya musique nalingani mwa muteka yelanga yango nezobeta après bosa polémique yango nezobeta siko radio mujetie électricien Rachel Kazouri très sage maman oui toi binemi te eza musique ya Congo ti musique ya Congo nekenaka bafeti neti wana lokota pata elango fort eya biso babobo nyoma obini yango nazobeta mutuka nga mina tie radio mutu tie siko ntango nakoninga yango moke komio longba kuna osanga position non afrère nanga ndeko yanga ntango kona na susa fere akoma umela afrère na biso esaka mabe sisi et donc hommage va bien au prince Aïmbara amen c'est mon merci maman suba na cha Zemo merci maman amen Moronda générique Elenga Soni l'enquête Zibe Kumaruta Mamadou Ariche suba na cha merci. Il y a de bonnes choses dans ton agréable moment et bon réveil en compagnie de RTGA. Petit à petit, nous tendons sûrement vers la fin de notre tranche matinale pour cette étape inaugurale des merci. Président. Alors, tu as ébonné mon voix. Nende mutuka banakoleka soba tokodinda tozi crevaison total 69 000 francs à part nagaka otembe akanga libusu siko jibe yango wana ezobeta mais c'est ça de
akangana libisiro aza presse ka po ibakanga kende yokangana sombale yaka yokesa loboko car américain et l'idée américain l'idée on a somme de temps que ça y est na Espagne on va souvenir Espagne là tu as open Espagne les papa oh merci na papi maibelanga mon ami papi maibelanga après bon na ok ville na ok ville retourne à la place Lombo hein 69 000 69 c'est la deuxième maison il y a où à notre radio nous saluons notre équipe 69 000 na fait 3 000 23 000 23 000 à 10 $. Na développeur à 10 $. Pas qu'il y a un logo. Non, c'est la star. Merci. Besoin d'un bel ok, toka bon. Merci beaucoup. Abimi, allez. C'est